lobela bino ba mama veut dire que mangala kitoko azomi lobela donc trois fois koleka onga na solo bela bino mangala kitoko azala mama pasteur te mangala kitoko azala na mama pasteur abato rando ah mama pasteur na bino internet mama na bino ex randonnet hein. Il y a des gens qui ont été en train de se faire, qui ont été en train de se faire, qui ont été en train de se faire, na kati. Parce que comment ils ont été basi, nga moko na zana même sexe, loko la bino, na mi longo la te. Na kati na biso, na bino, moutou malamu azate. Biso nyo soba sumuki. Moutou aleki moutou azate. Mais manela kitoko, na yaka liboso ba mama, na yaka liboso ba papa, na yaka liboso ba couple ba leki ba yaya ba koka ba couleur tout ba sorti nyonso de kolo tout na yaka liboso na bino etant que jeune fille jeune maman oyo aza na expérience ya vie naza maman pasteur te parce que maman pasteur soka telemi awa aroyela bino bible avant banda arocha adoration nga na tiela bino musique ya ba pagan na yaka nanga na look ya biso ba pagan mais na yaka kolobande makambo oneza la kakati nanga balobi zwa ya malamu luka o ya mabena zolo ba obwaka ya malamu tomeka kosale lango na misala anatana mamela so pe explication nazana posa vraiment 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 ya ba couple hein ba couple bo fana po mamela kitoko na binoti na yaka boye bo komisanga responsable bo komisanga mutu moko na koma na ba charge le mfu ba charge nga na koma na ngo. Presque quand je suis mort, ma maman m'a tiré, ma maman pasteur. Je suis sens sa responsabilité, ma casse. Grâce à Bino, je suis grâce à ma foyer, ma responsable. Oh, bon, la naranga. Bon, comme il s'en a, oh, naza. L'élote, il a été. Avant, donc, je suis na zo rezonan sou nga mokote. Poton mazara na nga mousoumou ki, moutwa ba rando. Avana sa la likambo. Na tou na sangi si ba faux compte. Ma faux compte na nga. Talaboy lekini. Mami yaka pupula. Mais lelo, na koma na public moko boye. Na ba zo ba bolanda nga. Na ba twa mayele bolanda nga. Na ba don ba fami e landa nga. Siko yo, bo utala ah. Mami la mou na vandi sa rabate bele na kacha lini. Bo zo katan ko landa nga. Siko yo, na koma vala sala likambo. Likambo soke leke linga. Avala ya ko reagir. Nous on a bandi sou ko raisonner bino. Donc vraiment, ba fan nanga, obo linga nga na ba conseil. Nzamba pambo la bino. Ba message, considération, obo considera nga. Lelo ezo boukam. Ezo ebo ti mbouma. Mamela kitoko, na ye lelo, na asije ya fami. Bande konanga, soki bozana bana nike baza wana se ya 18 ans. Na ko senga na bino bolongo la bana. Bolongo la bana. Parce que image na lingina la kisa lelo, e senga bana nike baza la te. Ponga manila kam na tele marana ba 21 ya, na yaka apona ba bato eti ba komeli, na yaka apona ba couple, na yaka apona ba copain, na yaka apona ba femme selo pe bazo linga lobby, ba kota na mabala, na yaka apona bato baza na copinage, na yaka apona bato baza ba fiancé. Donc veut dire que si na tele miawa, na zo senga na bato ba parents, so ki bolanda nga na bana, life ya lelo, bolongo la bana. Bolongo la bana, parce que, eza na ba image msus la lingina la ki sa, ezo permettre te, le msus papa moro boye na mama moro boye, bo vandi na bana na bino ya 18 a pembeni, na relax sa image moro goza la choke, ale, ah, manela, il fallait pas, po lelo ba image ya magoda, na zo la ki sa image ya magoda, na zo la ki sa image ya magoda, parce que, image yo na zo la ki sa, après ce qui botali image oyo na vandi na bani ko continuer ko pesa conseil avant na continuer conseil na lingi na nou bande konanga ah la vie est belle chou de moi warion hein ozala ki wapi chou de moi soko zana bana chou longo la bana na lingi na tia image ba parent bana mike bazate na kopi ko tia image poto koka ko continuer émission na biso mais Facebook a tant bloqué na yé mes poèmes et a été zana kati, image zana mona kati. Ego simba. Bachou nanga, na yo ki passe. Na yo ki passe, nga manela ki toko na lobaka. Li kamboutou oye et tou chaka na kati ya ba couple ya ba ninga, na linga na ratara ya ba histoire ya bongote. Parce que li kambou oye komeli mninga na yo, biso ba congolais, biso ba friquet to kanisara, li kambou komeli mninga. Anga Manuela, comme il est cambouango et salami na liège.
Et ni koloba ke biso ba komo ka sa te. Ah, ngai komi la ngate. Ngai komi la ngate. Li kamwa e sik e komi li ba voisin nga jamais. Ba chuna nga. Bolo ba ka jamais na vite. Li kamuta ngezo komi la muninga eza po e pesa biso problème muninga eza la message po na yo na nga. Eza l'expérience moko tozui. Soki ozala ki ya kolala o lamuka o fungola misu. Soko ozala ki mwa un peu négligent na li kamwana. Banda na parti ya life ya lelo ba chunanga ba papa nazole bela ba papa te mais nazale lelo mingi mingi pona ba mama parce que tant tolobaka mama mutabati la ndako education ya bana e simba mina maboko na biso ba mama mama mutabati la ndako buta bible po bible nzamba lobi ke mwasi akome mazemi banda 9 mois et tumu na biso yango wana 9 mois akome mazemi kobota mwana na souffrance. Moba il faut akende koluka akende travail akende koluka pour aller salibota na ye mais lelo na poto ba mama ebele to koma ko se comparer na mibali lelo na kata ba couple ebele moi c'est la ta pantalon parce que ba mama na biso na Afrique ba banai ko lata maputa trois pièces ya maputa ala ti liputo senti que oyo mama mais lelo na poto na biso basi. Na mi bali na biso, ezala na ite, ezala na hiver, biso tout o lata rabambati. Siko o de fwa, ba mama to koma ko bunga ba poste na biso, ba mama, ba chou, ba leki. Paske nga nazala nga mingi mingi, pona ba leki ope bozoya na sima, biso ba yana bino ba Manuela, ba nzete se tengama, to tengama deja. Me ba leki o bazoya na sima na biso, to zana posa teke ba leki, ba jeune fi, o baza ba sima, ba generasyon zana sima ba Manuela. Etengama toi na posa génération oyo na sima ba Manuela bo réussir na mabala po biso ba oyo to bala mabale kufa to za ba divorcer to koma ntela ntela donc to koma na biso maliebo donc to bima na to ko donc to za ndenge moko te na bino alors tant ba leki ba zo ya na sima génération oyo na sima na biso bino fo bo vanda na mabala na kombo na Yesu bino fo bo gérer ba couple na bino bana na biso bo potami na ba poto molimo ya divorce. Oye wuti na biso ba parents na bino, eza la musika na bino ba leki na biso, ba génération eza ba, non ba petit na biso, ba petit ba Manuela, divorce, eza la musika na bino na kombo na Yesu, bo jere ba couple na bino. Ba ndeko mwasi ndeko mobali, ta mouton zima ka ba mikumba, ya kobota, ba chou, ba lobi ito lo ba, nali nga oza la hypocrite, parce que nasa mama pastia te, ba oye bozo landanga, au beaucoup car des fois il faut na luka lingala na bongisa na sala boye mais des fois faut kotanga et l'autre zo boma biso na communauté lelo na ko bimisa ba mo oyo ba congolais toza ba hypocrite ba hypocrisie wana ke aya ya il faut pas ko lo baba mo mususu ozo yo ka soni mais na comprendre na communauté na biso te effet ya ko boya ko lo baba vérité. Koloba ko benga eloko ne loko na kombo nango yango lelo zo détruire ba couple na biso ndeko mwasi ndeko mobali omoni na kati ya couple ndeto zo boko la bana ba yaya ndeto zo boko la bana na olinga na kota na yo ki pasi ba mama na yo ki pasi video na olinga na lakisa bino na za mama moboti mama ya bana 5 o atelemi a mama ya bana 5 tant que tu as engagement, maman, tu as dit que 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 tu as dit mama tu as dit que biso as dit que tu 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 biman na life nanga. Parce que nazan na posa na loba na limi na la limité té à cause ya posa la ba limité ya hypocrisie alors yonanga to salaka to betara magoda yonanga to sa ba parent to boti bana bana ba bimara wa bazara ba liye boté bana ba bimara bazara ba fruit ya sexe bana baza fruit ya bolingo ya batumi balé donc veut dire que tant to salaka sexe bana baza ba fruit ya bolingo ya deux personnes na lingi mobali nanga linginga toza na posa to mona bébé na biso bana tant ton simaka engagement ya ko senga na nkolo apesa biso bana ba parents
Lelo pena na ye, non to, boye bi manela ki to ote na banda, na banda ma lem explication, va, parce que na po banda na 5 ite, a ta voiture, e banda na 1, po e kota 5 onyati autoroute, na o kende ma lembe, po bo comprendre manela ki toko, ba parent, ta mozo nisi ma responsabilité, ya obota, ba le ki nanga oboza, ba le ki nanga bo landanga na moni bino bo zebele, ta mozo nisi ma engagement, ya obota, Mama botaka bana te pona na monaki masala nga ba boti boti yango nga pe na lingi na bota te e bandaka na on a deux personnes mama moi sina mobali to lingani bolingwele ki makasi to ana posa to bota ba mbuma ane za bana bana bazali sekite eza na batwe belé bazoluka bana na ba église batwe belé a cause ya accident songolo azana ba trompité Moya bota ezate bazana bana te bazio occasion ko bota te yonanga oyo telemi na life ya Manuela Nzamba salio grâce oboti ozana bana Nzamba pesi yo ko bota za grâce e ana basi kitoko otali bassin otali tai otali elongi otali mbongo au luka bana bazui bana te tala kaka tanganga millionnaire azana capacité ta osomba bébé ba millionnaire Au milliardaire, basala kana capacité te yako somba, yako sala ke, bas pesa e mwana po asana mbongo e bele, mwane kote na libu mnote, mwane za grâce, nzamba sala ka grâce, na mouto ya lingi, pe apamboli yo na bale, sa li pamboli. Siko loko na nina loba, na basi yo bozana mabala, na basi yo bozana bakope, na basi oyo, ke oza celibatia fam sel, oza fam sel na minichi ozo landanga, oza na bana, ba mama, Vidéo est à que maman m'obodi. Maman n'y a pas à mon thème. A ça, mon thème est que maman. Ou elle m'a mis 9 mois. La ligne a continué à conseiller n'y a pas à maman. Total, la vidéo n'a pas l'accès à ma goda. N'a pas l'accès à ma goda. Bon, la bana. Vidéo n'a pas l'accès à Sikoyo. Et choqué n'a pas tant que maman. Ah, ben maman. Maman m'a simba randako. Mama mutabate la randako. So ki ba makambo wa boye. E kwa miko sala manakati ya ba ndaku na biso. Nakati ya ba kuple na biso video. Ezo bete, ezo tourne. So ki ba makambo wa boye. Kwa miko koma nakati ya ba kuple na biso. Nazo kondane papa te. Nazo kondane papa te. Mena yeko kondane ba mama. Lelo ba mama poto. To lingi mbongo. To lingi mbongo ba chou. Ba na basi. Tant on dit qu'on parle là, et sa responsabilité à mobali, il y a quand même à cause de charge, il y a quand même qu'on a eu mobali, il faut se charge là, sans s'il y a responsabilité, il y a quand même qu'on a liboté là, maman qui est dans la moussala, maman moussala, maman boko la kabana, maman ça n'a pas qu'on encadre liboté, qu'on encadre famille, mais ceux qui n'ont pas liboté à ma kambaboye, ils ont salama, to condamné ba maman, ils ont condamné biso ba maman. Mama to lingi mbongo mingi. Mbongo eza na sukate. Bano tozo bota baza venir na biso. Ya lobby. Bandeko. Bola na video ha. Bola na video yo. Bana mi balobo zo mona. Baza yaya na leki. Yaya aza na 18 ans. Leki. Leki na ye aza na 16 ans. Baza yaya na leki. Bana ya mama moko, tata moko, mochopo moko. Soki papa na mama, bakie musala. Botala bana ya mama moko, tata moko. Bango soki tata na mama bakie musala. Bango batikali feti na feti. Yaya zana 18 ans, leki zana 16 ans. Komu, naba couple na biso, ba mama bolinga musala. Ba mama bolinga moziki. Ba mama bolinga ba makelemba. Ba mama bolinga ba sorti. Yo mama, okolisi bana, oboti bana. Yo vina on telantela. Mama zwa kasu anda kute, centre ville mabe. Bitambola tambola. To lande la kabana te. Bota la ba source. Bota la makambozo kome la rabiso na katia bandaku. Yo mama, po mama mta zwa kontroli yandaku. Maman mouta kontro la kandaku. Maman mouta zalaka. Donc, aye ba rako jere ndaku na ye.
makamba boisson ezo le kananda ko eza yaya na leki histoire vraie ezo le kanakati ya Liège esali pasi bana ya mama moko tata moko bana ya mama moko tata moko ah Yesu Nzambe tozobota pona nini ba mama tozobota pona nini yo mama zoeba ko bate la couple na otena kati mwanda mu c'est choquant ba mama biso ba mama mama mtabate la ndako ba vrai chéri ba biloko ya boye yo lingi mbongo mingi manela kitoka boti bana 5 bo lingi manela ke ne travail non to bota bana faut assumer ba responsabilité bana bazaba responsabilité na biso bana bazaba responsabilité na biso bana tozo bota baza future na biso ya lobby oh tozo le lapona mboka na biso Congo soki ngana yo tokoki bomsa Congo te mais bana tozo bota baza lobby na biso bana tozo bota baza tout baza vie elengi ya mama tango boti ya parents oboti bana na yo po lobby bana wana ba koma batu na société po lobby bana wana to mona makambo malamu mais ezate to bota bana po to mona makambo ya boye mama yo ezana beaucoup de mama na kati ya poto bolingi makelemba bolingi ba soirée bolingi ba fête ba ezana ba mama irresponsable donc omoni ba mama ya boye ba mama irresponsable mama moko ta ko lobake oya vanda ka tongo midi na kati ya ndaku na ye azo yeba makambo ezo le kalanda kunete impossible maman avanda na kati ya ndaku na ye ako yeba makambo ni ezo le kana kati ya ndaku na ye makambo bo ezo le kalanda ko lobi ke to ana mama ndeko mwasi yo mto neglija rabana yo mto ke na kotambula mibali mususu omoni makambo esalami na couple yo mto bando na rabana oza mwasa libala oyebi kozwa swanda kunote makambo ya boye mobala ko kima yo libale kufi omoni ndenge diable oye komi siko diable ya koti na kati makambo esalami libana na biso o mibale ata bolobi bo separe bango o yaya kende kovanda pa noko wana mususu atikali na ndaku mais il faut basala bango séparation divorce spirituel makambo oyo il faut bakata ba lien ezake basali ba lien moko basali yana leki bondoki makambo pona ko séparer bango bo séparer bango na moyi boete mais comme spirituel nzambe a intervenu basala bango ba délivrance parce que eloko ekoki ko salama jamais pa na biso ba congolais jamais mama bomi libota pona ni pona ba fête pona mbongo lelo zo kende musala oui ozo gagner ba million yo mwa soza na mobali yo mwa sa libala olinga kayu olamukaka 5h olamukaka 4h mobali pa la muki 4h nana kotika la po a gérer le onda lelo ba mame belé na kati ya banda ku biso batoto boti ba ne belé ba chou nanga biso batoto boti ba ne belé to yeba ko édiquer bana na biso nyonso wana bino bomoni kake mwana 18 ans nazongisa na tozongisa mémoire po nazala bato mayele bolandaka Manuela bomoni mwana 18 ans na mwana ya 16 ans baza na facilité ya kobeta magoda facilité o ezoloba na nga Manuela boye bisanga teke babandi makambo na kimukolo makambo e babanzi yango na bomwana babanzi yango petit na aja mukie bakoli na ngo lelo nde bayoko kanga bango po basali image makambo yo to neglija mama neglija ka makambo te oza na kati ya ndaku oboti bana mibali na bana basi yo muto oza na de bana bazana ba sex different na kati ya ndaku bana na biso ya koto ezala na kati ote bana koto oana mwana na yo ya mwasi bana mwa basi akwa pe bana mwa poto tala lisoko tala libele tala nzoto koma mwana bana meti ngande na vanzi boye ba Manuela nde bazawana na Berisia bazana kwa kotam kolata ba bilamba moko boyete parce que mwana mobali ya nzoto ya kimobali ekipaka na ngote mwasi to soki nini te bana na biso ya basi to yeba ko edike bango kolakisa bango abiema bilamba elamba nini mwana ya mukie na mwasi okoki kolata liboso ya bandekuno ya mibali il faut ko telemela elateli ya bana na biso ya poto bana na biso ya poto baza nzoto il faut ko gérer elateli ya bana na biso ya poto toza na bana ba chambre bana basi ezali chambre bana mibali ezali na makambo etali douche soki bana basi bazo sukola
bana mibali baza na droite ya kokende kokota na toilette to na douche esika basi baza ba parents banani balobi ba monyango bien te bomoni bien te zani nazongisa bino bolongo la bana wow eza choquant tokei wow pona bato bomoni te nazongisa la bino na continuer tola kisabane lateli elateli ya bana pote za mabe surtout bana basi o mwana ka mwana mwasi alati mwa legging moko boye mafuta nyoso li soko na string ezo monana mwana mwasi alati mwa lamba moko ya mabe liboso ba ndeko na ye mama zo mona ngo normal bana na oya basi na mibali basala ka je ya papa na mama bakangana ka air nyoso yo moyo lo bezate ote balingani mingi Antoine nani balingani mingi bana basala ka baje moko boye eza ya bien ke yo solo baka ye pe nana ndeko ne ma pantalon na mukaba suki pantalon na ceinture ba bi ma air nyoso na ya na ye bazaka air nyoso na ya ne na chambre bakangi porte non bana na biso zana chena bino Yaya na leki ba chou obo koti siko bo tuninga ezani Lisolo ezo leka na Liège ezo leka na Liège oye komeli bango ta mtu ba noyo ka monka pa ba na Lisolo oboye lele komeli bango siko likamba bango soke komeli yo na couple mibali bakoka ko gérer ba makambute o mona mobali mswa kimio mobala kimio po mibale beleko ako divorcer ako ma bango na tsuka si yote surtout so mobali ka ko mikolo ba yo ako kita kimi ndaku place foyer et baby divorce koti bana kuna donc ndaku e panzani donc alors maman mtasangisaka ndaku maman mtasangisaka libota Mama oboza awa bashuna nga oboza na kati ya life ya Manuela bosangisa mabota oye zangi bolingo mabota oye zangi dialogue bosenga na ba prière na bino nzambe azongisa amour.